Atesamang bandeko na kotanga na kozongelaka maloba ya boule baninga na kotanga na kolelai papa na sangi na mokili benemi bopesinga poison wombo na sola fie kumbama ye Kongo shanze kumbama bapoise bakoma kolata na bonga kashine kumbama ye tokomi na pasi ye kumbama mangomba ne mokili mangombe bomi mokili na pasi newo apostolique bameli diamba bango baluli basi bango na makambo nyonso mokili ndeko neo ajani. Voilà, je crois que les gens pour la qualité et puis que tu as la via côté zandengeni pe ba banda kandengeni ba bipaka ndengeni tozana rai je kwa bo mona yango rai ya train yango yo eka to telemi train le gagawa train kenda ka riflar e kenda ka côté ya Kazangulu elekelaka awa toko yeba pe lelo na ba décoration ba za pembeni awa est-ce que train ngo elegaka soki train elegaka l'air ni po banda to telema ka to moni ata train moko teli siko to yeba na elegaka ezalaka eza train imaginaire eza train vraiment etambolaka mpona azomona bato baoleka likolo ba train bato baotambola likolo ya rai ya train bakoma mpe bazoteka na pembeni na yebi te lelo bokovivre ke na Kinshasa bato bateka bokomona mpe biloko bato batekaka na Kinshasa lelo oyo nano mona te bazovanda yo somona dendon place bazopima dendon yo somona bazokokata bepisa dendon yo somona place mama azoteka bilolo ngai ndunda kwanga nano mona te pour vivre en la kati émission na biso moko na lelo alors toza na rai ya train toko banana papa na biso parce que na biso bino nano mona place ba osala dendo te na mekana ko twa na ndeko na biso kala ingangu kala technique olie teke ko kota kuluna abanda ko kata batu ba machete abanda ko yiba na butu masa préféré asala ne dendo masa préféré ateka yo lia pocho oyo aga pocho lia pocho oko vivre pocho wa lelo ao nano mona te tozo na ndeko na biso mbote ndeko na biso mbote boni papa bien santé bien santé bien comment on a Alberto Lodario oh Alberto boni santé na moni ça va ezo futa na moni depuis que Bandero futa na depuis que hier président annonçant que Biloko Ekita on dit de travailler en zéro. Parce que bato ba yoki kanda bato ba yoki kanda ba leba sa grève ba bino à partir de là le ko la ya le bi kaza na capacité to compétence wana ko créer yemoko ba vivre fait tout le monde na no yango donc vivre fait ngeko ta yombo ça veut dire à l'époque on avait vraiment d'intérêt parce qu'on peut pas travailler sans pour autant d'intérêt. Alors depuis que président le premier jour je me rappelle si c'était quelques jours comme ça, j'avais écrit. Et puis depuis ce jour-là, jusqu'à présent, on n'a pas encore d'avantage comme auparavant. Alors, du jour au jour, les choses froides. On travaille quand les gens, on est des gens habitués. On est des gens habitués à travailler et on est en train de travailler pour travailler. Ça fait combien de temps que et que tu mets pas je ne peux pas dire que c'est ma spécialité parce que j'ai déjà 7 ans. J'avais déjà 7 ans qui sont en train de travailler. Bon, j'ai 7 stables. Puis ces stables, ça avait même 40 jours que je après avoir cela, on est en train de travailler. En fait, l'expérience c'est par rapport aux arrière-pensées, aux jours où j'avais des bilans. Le pays est en train d'aller dans un chaos que les gens ne pourraient pas imaginer. Imaginez quelqu'un, nous sommes en train de faire ce qu'on appelle en anglais, misguel. Si quelqu'un n'a pas vraiment 1000 francs, lui il n'a pas 1000 francs, il n'a pas 1500 de pouvoir aller peut-être au Mali, excusez le temps, mais il peut venir avoir son 200 francs.
Sur 200 francs, moi je peux couper ça, ce masque. Ça c'est le dos, ça c'est le dendo. Et puis ça, le masque, le dos et le dendo. Ça c'est le chikwanga. Il peut avoir son défaut. Venir avec son 100 francs de masque, son 100 francs de la chikwanga. Et puis il peut de la manière. On est en train de faire ça. À partir d'aujourd'hui, si vraiment vous êtes sûr, et si cette émission passera, vous devez le signaler. Qu'on ne parle que quand vous êtes prêt. Ok, d'accord, merci. Mais dis-moi, combien ça coûte? Tu coupes le morceau à combien? Et combien tu vends la chikwang? Et à la fin, tu peux bénéficier de combien partant de ce que tu as acheté comme provision? En fait, ça c'est masque. Masque, on peut couper des 200. Souvent, c'est 200. Comment on fait les 200? On coupe des 200, on coupe comme ça. Ça, c'est 200 francs. Ça, c'est 200 francs. Et l'autre, c'est combien? Ça, c'est le dos. Ça, c'est 200 francs. Ça, c'est le dendo, c'est 500 francs. Mais auparavant, ce dendo était à 350. Tu peux le vendre, tu en auras d'un terrain. Non. Et ça, ça, c'est à 500 francs. Ça, c'est à 200 francs. Ça, c'est à 200. Et ça aussi, c'est à 200. Je pense que c'est pour 300, c'est pour 500. Ça devient trop cher. C'est pas vraiment des chikwang. On parle pas vraiment des chikwang. Parce que les chikwang, depuis longtemps, on achetait en ce même prix. Ce qui nous intéresse maintenant, c'est les choses formodes. D'accord. Dis-moi, ça peut prendre combien de temps pour que ça soit vraiment cuit et que la personne puisse consommer quand tu les mets au feu? Même dans un richaud, ça dépend de qu'est-ce que je dirais. Ça dépend. On n'a pas vraiment l'expérience, prendre une montre et puis commencer à regarder, et ça va comme ça, c'est plus difficile. Pourtant, les clients nous appellent souvent. On n'a pas vraiment le temps précis qu'on peut dire que non. Après 2 heures, après 36 minutes, c'est vraiment c'est un peu... Voilà, je crois que bozo landa biso côté boza ko landa biso wana tozana kisenso ndeko na biso na technique ya kala ingango kala ya technique ye bazo sala dendon aosala poso aosala mokongo hein ete yango na bomo na bepisi yango wana tozana ba ciboulette te ba misana ko benga yango mais to ba kona na côté na côté yo parce que awa nde place eza ko lambama donc terrain yango yo nzungu nde yango yo elambamaka awa nde bozomona wana non oyo nde place me elambamaka ndenge eza boye kolia yango na kwanga okolia yango mpe na fufu donc kitoko il y a quelqu'un qui doit acheter ndeko na biso aninga somba bacelo nini mama yebisanga bangi bacelo nini mikongo 500 mikongo na kwanga est-ce que ça rappelle bien mikongo osombaka ndenge eza boya yo moko bien olia na bandeko kwanga 500 na 1000 francs mpe okolia na yo donc mokongo 500 kwanga mpe ya 500 ba 12 heures. ok voilà oyo ozomona eza ya 500 francs mokongwa eza mokongwa nini ya susu ke yango eza ka forme mokongwa susu olobeza na forme nini yango na tuni eloko ni ezolakisaka eza soso puisa pe ndeko na biso atekaka donc le temps azongela biso na cuisine parce que cuisine yango oyo bozomona eza barbecue aza na tono na ye na barbecue na ye atie poso namoni dendo ezali mikongo ezali nyonso eza oyo eza barbecue na ye esika atumbelaka biloko na ye oyo bandeko na biso baliaka mbote hein? Bonjour papa. Bonjour. Comment on a niveau? Kanana Jansi. Combien? Kanana Jansi. Ah, Jansi, boni. Oh, ni nous ça là, vous êtes nini à comprendre. Atega boudin. Hein? Boudin.
Pona nini na moni ochango moto, ochango nini, yebisanga na ozosala nini? Technique nini ngosala ya sika ya boudin. Boudin changer forme obendenge ni. Changer forme. Alors maman. Hein? Mbongo, alors maman. Te na lobi pona nini ozochango na moto, ozobalola. Eza technique ya sika. Après osala nini? Boy so osala. À école? Hein? Asa musala msusu. Après osala ni ozoteka yango na comprendre. Tige-moi combien? 1000 francs. 1000 francs? 1000 francs, c'est pratiquement le col à 0,5 $. Donc maman a besoin de payer au somba. Maman bote? Bote papa. Oh, ni nous au somba bon. Bon, ils ont poudé, mais ils ont tombé. Ils ont la pierre, la kitoko, ils ont fait foufou. Ata bloqué, il y a tout un lingue fort. Ça va tomber. Au côté on peut la foufou pour la logique kimia. Oh. Eza boudé ni na on a comprendre ya ndenge bon pour la ni faut ba tumbango. Eza boudé de ba tiba sala ba tumbango. Bon, je va sala mais so ba tumbango. Et comme je suis elengi plus que les kanenge ezala. Au somba on chaque fois. Na dia ngo fa. Osiko yeba zoteka ngo pembe na balabala boye. Nazomona maba pousser eza mituka ezali. Est-ce que mon teke zape moi problème pour na santé. Yango nde dikambo eskonde mabe mais pas somba moi eloko mo boye. Kwa sipango pour la ba pousser tala ka ba typhoïde. Paye pas lukambo mais a mi patte la pe. Po et ça la pe ka bien. Siko yo pesa conseil ni na bande ko na biso. Bon nande ko na biso pe yo ko yebisa vraiment nini par rapport na ndenga za ko teka bo. Bon nani nga toteka boye aza courage na pesi atika musala ke yipa ake kopuka eza mabe aosala beza bien azo mo eloko asu mama elamba mwa savon esunge na vie to ezaka mabe eza kitoko makasi mais atango propre nde azipango talaka bapoussière batyphoïde malade eza ebele tomibatela mpo ezokota na libumu to soki ekoti na malade fo amibatela yango kaka. Voilà, merci. Je crois que tous les binoka na dingi na quartier dingi na Kisenso. To kuti pende ko na biso ya otumba ba Bouddha. Abi Bouddha mo neza boza la valeur à 1000 francs. Soko yo sombi au lait. Ba bi eza goût ko liango pe na fufu. Ba ko liango pe na kwang. Ah, de yo po dama ngona kwang. Ba ya na kwang la kitoko makasi. Otanga ka? Otanga classe ni otanga ka wapi? Na école makana. Na? Makana. Oza en classe ni? Ana deuxième. 8e. Oh to benga 8e. 8e. Oza na 8e. Mais sikoyo ozo teka boy pona nini? Po sa nini na mbongo kozwa? Nage futa classe. Hein? Nage futa classe. Mbongo ozo zwa yango ke futela nango classe. Papa zali? Azali. Bongo mama. Azati akufi. Mama? Akufi. Papa ndi azali. Siko za difficulté au futa classe yango ozwi idée ya kosalaka babiloko oyo epesako bacombie boye soki oteki okozwa bacombie boye akozwa ma 20 000. 20 000 eza lokola $10. Donc 20 000 soki ndeko na biso azwa eza lokola $10. Donc ndeko na biso azoteka soki ateki boye mbongo akozwa ezopermettre ye afuta kelasi awa kaka na institut eza pembeni awa aza na 8e eza lokola 2e CO aza na 8e 2e CO mais fonds ya commerce na ye yango oyo oyo eza babenga yango kalai ngangu kalai technique. Donc mwa muke ezokotisa mpe mwa eloko yango mpe ndeko na biso azotanga bongo siko papa futaka minerval te bofuta minerval to te eza ekola gratuité obe eza privé eza privé minerval ekoza bakombe boye afutaka ma 10 000 5 $5 par mois par jour. Par mois 5 $. Ah, ok. Je crois que Bolandi. Comment on a maman? Maman. Tozana na commune nini toza wapi boy? Tozana Kisensu na commune na Kisensu, tozana na Bikanga. Ok. Omoni ya bande ko na biso bino bat bo tala biso. O eza bulukutu. Bulukutu ba musuba benga yango pe tisane. Eza lokwa ti. Donc on mais sachez mon boy eza 100 francs. Maman na biso azoteka boye 100 francs. Boy maman sombi combien pour kobimisa combien na ndeste kama na banzete wana boy kobimisa combien?
nakobimisa na nzete moko nakobimisa 1000 francs. 1000 francs. Siko soko teki boye ezo permettre bana bazwa pe mo eloko akolia na pokwa. Bana bazwa na bango eloko akolia na pokwa. Pona kolia te pona kotangisa pe avenir ya bana nanga pe eza na kati ya mosala nanga. Awumeli na mosala na boti bana nanga na mosala oyo. Bokoli bango pe na mosala oyo. Combien de mbula koteka? Oyeba nanga ta bambula te me na boti bana nanga na tekaka kaka na lesaka bango na latisaka bango kotangisa pe bango na mosala na ngai. Donc mosala mama yango oyo commerce mama salaka yango oyo babenga ngo bulukutu. Oyebi seri moko corona ezalaki makasa banda koyebisa biso tosokina eza bongo te mama. Etretaka nini baluki mpe ezalaka traitement etretaka nini? Etretaka bamaladi ebele. Lokola nini? Na pona nga na yebi na nga etretaka mo bamaladi ebele. Bato bapelaka mingi bamosadi komelango bapapare na biso. Esalaka mpe bien mpona batifoidi malaria bakosukosusu oza na kosukosu makasi odwi yango otia yango odwi mwa lumbalumba osangisi omeli yango esokolaka fwa toso oza na kosukosu esilisaka mpe esokolaka mpe masuba esungaka makasi bamakambo ebele. Donc boye 100 francs na place uzawa pasi nini bomaka sitala bafulu teka na eleza mabe oyebike tala kaka rai olongwe na rai ba camion ba train ezoleka na tala accident mo be utosala mahawa avant que bato bakufi te me mutu bebuki bamira bato mpona nini pasi ya nde tozomema bina biso na pasi esika koteka malonga eza te toza na posa bafongola biso ata mo esika moko boya bien biso bamama tokoti tovandi tobokola bana na biso. Okay. Mais yebisanga mama boza premier na rai est-ce que train lekaka wa train elekaka mpe na rai train lekaka bondeni booteka na pembe na rai bobanga pasi ya pasi yango na pasi ya vie na liwa wapi eza bien pasi ya vie eza nango bien te mais liwa nde eza pasi soki nasali boye te bana bakolia ndenge nini bana bakolia ndeni kozotanisa bana baexamen d'etat bamakambo nyonso soki nafandi na ndako atokisaka bapasi apesakaka pasi. mbote mama na biso Mbote. boni mama Bien. mama nakoyeba kombo mpe tozwami wapi awa boye Mameme tovali na komi na Kisenso. Kate na Bikanga Kanga. mais mama yebisanga na moni aoza mala kati ya wenze aoza mama moteki munene biloko nini yo tekaka Nateyaka mbila na manioko. Nalesaka ngo bana, nalesaka ngo bakoko, esungaka mpe nga moko. bana mpe batengi classe kana mbila na manioko Kaka na mbila na manioko. ozoka combien boye ba 20 000 30 000 100 000 Mbonga muke kaka. mbonga mukia ngo Ya muke kaka. Ba 5 000, ba 3 000. Yango na tabaka. mbula boni déjà na musala oyo mbula boni bando banda koteka On a 2006. 2006 lelo toza na 2021 pratiquement 15 ans donc 15 ans mama tekaka bozomona mbila bozomona je crois manioko yango wana manioko eza wana mbila yango oyo mama aza koteka musukuti yango oyo tala aosala na mbila na ye aolongola yango na babiloko na yango azosala totalaka biso azosala yango bien mais mama mbila esalaka nini na nzoto ya moto eza na baavantage nini mbila Ezaka na vitamine, ezaka na protéine, ezaka na vitamine ya makasi. Esalisaka maladi ebele. lokola maladi Mbeka eketaka misu soki ozolia mobesu. manioko namoni ozoteka mpe bamanioko kuna estce manioko oyo mpe eza ya kolia ya mobesu mpe to batokisa mpona kolia yango Kotokisa na ya mobesu ezalaka mpe na protéine. bon ya mobesu mpona nini Mosusu batiaka na misu esungaka mpe misu. Mosusu na mabele estoma. donc eteretaka mpe bamo maladi je crois que baaa koza kolanda mama atekaka mbila ça fait 15 ans oyo atekaka mbila atekaka mpe manioko nde boza komona wana na se wana na mbila mais mama lelo so balobi ochange activité okosala nini non
mama koteka lisu mbila te koteka lisu manyoko te okosala nini papa mimbungu eza ebele soki mbongo ngo nakochange mombungu mimbungu eza ebele biloko ebele bafufu baloso bamadesu baepise nakoteka kombo na ngai ezali bokamba bowule navandi nakomi na kisenso natekaka biloko nyonso na banda na mitalaka ya mbisi nakomi na basani nde natekaka na esengo nyonso te eloko esalaka nga mpasi babiro de ya kisenso soki bamoni nga bakangakanga mingi surtout polisie weti abotolanga mbongo likona nzembo nayebaki zala calme kende na pio chama na pio pose sikoyo yo otekaka wapi otekaka na wapi otekaka wapi posela na tokata na zwa na papa zwa interview kuzwa kuna pusu eleka totika na kotourne pusu donc omonaka na Kinshasa boyokaka makambo donc rai ebaluki ekomi nango place pusu ekoma koleka tala pusu ndenge ezoleka likolo ya rai zonga moke nsima zonga moke voilà wana pusu eyeleka likolo ya rai ekei ndenge eza boye ekei tiriflar ezokende pardon ekende tiriflar ekena lemba imbu donc lokola train elekaka lisusu te pusu nde moto ekoma koleka likolo ya rai bon nzembo nini oyembaka merci mingi kombo na nga bokamba bobule nzembo nini yawe na ndenge osala biso awa na se okila biso na mokili ya se moto na moto aza na lingomba na ye asombelaka banzungu na ndenge nasi kotanga mangomba soki moto awe ayaka kosomba banzungu bana liboso bino banjolu bino bato bazali pembe na yawe bokoki koyebisa biso moko mosusu te toyebi mpa bazoteka balimete te ata mpa bazosomba banzungu tokokomona te atestamang bandeko na kotanga na kozongelaka maloba ya bowule baninga na kotanga na kolela papa nazangi na mokili benemi bopesinga poison wambu nasala fie kumbama ye kongo shanze kumbama bapoise bakoma kolata na bonga kashine kumbama ye tokomi na pasi ye kumbama baduba bazwi bokonzi maladi emonane na mangomba neso na mokili mangomba ebomi mokili na pasi newo apostolike bameli diamba bango baluli basi bango mpe na makambo nyonso mokili ndeko newo ajani osoki tata kufili koso ekosala eloko te osoki mama kufili boso obana bakoyunga na merci beaucoup première question qu'est-ce que la mort bo banzungu oyo nga natekaka meme batawenza matete basomba apa na nga natekaka kongo na 8000 na prix ya usine na matete basomba bateka yango na 15 ba 20 kati na kipa bango topoa bango mpe bazoluka bénéfice alimete nazoteka pake na 500 mpona na kote na biso alimete moko ezalaka 100 fois pake 1000 francs yango nga natekaka mpona moto nyonso tu azwa alimete mpona kozwaka bamota baninga efwendaka bana chance ya kobota merci beaucoup soki moto azwi mota moninga esala nini efwendaka chance chance bana babota noki na ndenge nini bamisu bapesaka moto na ndenge ya esprit mabe na ndenge nini ya kindoki ndenge kindoki moto ya kindoki epeli esi ezalaka pe ezali ebele mangombo tozokota yango moto ekabola biso na bafamille yango wana mpo misomba limeti notala nango na ndako papa moko ça fait mbula boni deja osalaka bon nateka banda na banda mosala oyo na bandaki na mitalaka ya mbisi ti nakomi na banda 72 yo oza mwa 1900 combien 66 oza mwa 1966 na bandaki aho na bomwana ti nazokota kaka na mosala na ngai nasengaka mbongo ya bato te nakota mpe na ndako ya bato te mbongo osala nango ni mbongo osozwa de nasalisa yango bana na ngai naza na bango mais sikoyo kote oyo na kisenso ndenge ovandi kote oyo badifficulté nini oyo omona bon nga nde natambolaka bato bapesaka nga mpasi surtout baposition oyo natika tia na rai
babotolanga mbongo surtout capitaine ya mwasi abotolanga bon na difficulté ezali te natambolaka bien. Ok, d'accord. Merci mingi, je crois que bolandi ande ko na biso boule bolandi pe banzembo oyo a composer na ndenge na ye ayembi te balobi aza leader kote oyo asala yango danger mais totomona bana baze bele kote oyo mbote yaya toza na rai nde bozomona boye toza na kacha rai toza na rai to bouge nano toza na rai oyo bozomona eza rai ya train eketi ekei riflar eketi kote kuna donc toza kotambola koyeba nini eza koleka alikope yo tekaka te yaya yo mpe oshayaka te bonjour oteka bafula bongo yo komonani komonanga ndi shetemba shetemba sheta bafula yango oteka yango combien foulard combien 500 francs appuye. Mais si vous avez des foulard, la journée, vous avez combien? 20, 30 par jour. 30 par jour. Je paye moi, je vous avez 500 francs, ils ont représenté le col à pratiquement 0,02 $. Mais si vous somba wapi yo zwa wapi ngana soma na ville osomi na ville koto yo koteka ovana kisenso na vana lemba yingo na lemba na monga fula mais koto zwa kisenso polongwa monga fula oya na kisenso yendeni makolo kaka makolo nzele zate transport ezate à part train oyo nazwa ka train à part train mais siko kuna chawa oyaka makolo soki ndenge ana boso na somi kuna kozonga nanga boy makolo nazokeni boye sinazwi train kuna na gare centrale nazonga ozongi lemba imbo soki bozo ke makolo na place to ça soki to bito calculer na ville boli ya tropele ya ba 30 à 35 km donc makolo kaka après ozongi lisusu ozota très ça musalo ça donc 35 km à pied après azongi lisusu lobi lisusu azongi kaka ndenge wana misale zate na usani misale zate na usani kabo ozana bana bolu ngana zana bana 8 bana 8 donc on laisse banka la mbonga ba foulard eza mso sala ke lo mso teka ko beka ozalaki molaki obana otangisa na ekole epe la fidélité kuna ekomi na likambo ya gratuité par mais sikoyo na gratuité sikoyo oza na primaire donc bafuti bino te yango olongwe mosala ya enseignant okomi na koteka bon ça fait combien de temps oyo ozalaki molakisi bon depuis 2015 depuis 2015 tina 2021 olongwe na 2021 olongwe bon ça fait combien d'années oyo na 2021 kotemisa na classe 6e primaire osala nini na pédagogie secondaire okota pe université pédagogie générale ok d'accord mais siko yo en tant qu'enseignant parce que yo na moni siko za lokola moko ya cause ya gratuité okomi gratuité memi okoma lelo chayer yo koyebisa bakonzi nini bazotala biso na momo ngana beloko na koyebisa bango eza batala problème ya enseignement nde nazongela soki ezosimba te nga pe na ozongela te bon par mois j'aurai combien soko teki boy to sala na moi bilan na yo par mois j'aurai combien par mois ba moya ko sala ba calculer za te mingi ezaka ko lias ezaka pona kolia
mais ba on a zotangisa ba futanga na primaire ba mais bana no ba komi na secondaire yo ko na zo futa nembo nde yangwana ezotinda o débrouiller bo na tikipe débrouiller ata tiki musala eteza lelo oyo ke asane musala mabene koyiba biso bamama toyoka na ndako koyebi papa bimi na ntongo siko papa ya ye nene lelo bana esa bango nini yango moni bana ya lelo bakomozwa kindoki akei pa voisin bango bamelaka ti chaque jour bana ka miso voisin mpe aza misala mandaka na ndako wana asa nini na pe yango moni bana bakomi lelo mwana 5 qui est maman na ye po ya nini souffrance ya kolia la salaire et à dire que on a fini mais on que la salaire on a la salaire en côté papa moi 2 mois 3 mois kamo aza na bana 8 oui c'est normal pas aza na distraction te aza na place ko kele ko ndela to yenga yenga aza na moyo ko zamba likangu mupanzi te ko kele ko se distraire distraction ezanga wapi na mama ya bana ata boti dizie bo mutako yeba ndela aso boko la bana na ye et puis aso luka na ndela boko la bana ye yoka na ngana baksa yoka lo na ngana baksa po baoka bana 8 c'est normal distraction exacte la bana 8 yango bamsu babo tati 15 bazali ko ba jeune fille ba jeune fille koto papa bango nde batie fille na bango na mabe nani pesanga ikabelanga biso toteka ndunda totamba sana mutu naketeka ndunda ndo moninga yesolo pusu yango wana ezoleka filibe pusu wana yango wana pusu yango wana ezoleka biloko la wa biloko na yo yango wana kolina yango na oke kumisa mutu ko eloko wana naoteka ba oyo wana baleka nani soit ngaleki ba ona nini le côté pour nani pour ta vie na yo na sérieux ntambe le bla sunyo pa peso ko bala malamu mais so même ka vie na ona bongo bongo sala ko tutu ya monde ba le bazo sala mo pulu makasi papa ngana na video na eke ta tete mbote mama boni mama bien mama kombo nani boy kombo nanga Augustine mama Augustine oh nini ngo memi boy na zo mona boy oyo eza gratana gratana na ebite bo se souvenir ni suna gratana o mera meme eza gratana boyebi na bane nini wala l'air to kende classe to bana olia ba gratana ti lelo mama tekaka gratana mais mama na mono za mama kolo ti lelo gratana pona nini nana sala kango ngamo na sala izine zawa na seko bata yo moza na izine na yo kaso sala siko gratana poko boy ezalaki yango 50 koma 100 ko farine poko boy boze la na ede bino gratana moko boy ka boze ya yango mako gratana vraiment moko boye eza 100 francs siko maman memi combien boye namemi ebele namemi gratana ebele do ya mbongo ebele po mbongo wana osomba farine osomba huile osomba sukali osomba bagoro tiala gratana donc yango ezalaki yango 50 ekomi 100 francs po ekokanaka na basha onga na osala mais yebisanga nanu mama oza na mbula boni mpo na charge oza na mbula boni nakomi na ba 57 ans bon na mokolo oteki gratana baka combien nateka gratana ta ya ba 90 000 ba 90 000 ba 85 000 90 000 eza lokola pratiquement 45 $. Donc entre 30, 40 et 45 $. Wana na mokolo moko? Wana mokolo moko. Ok, d'accord. Mais
Et si la rapé nyonso nyonso okuti neza weza muke nyonso nazonga bo bassin pamba siko mbongo yo osala na ngoni nani saka libota na pesa ka dim na église na sala saka ngombe misala église ponga na sambla na ministère ya combat spirituel. Est-ce que bana pe batanga kana na tanga saka bana mususu kuti ba 6e oyo ba mususu basi basilisa bakoko pe bazali do na lesa ka libota bamboka pe bamususu pe ba ko zo ngona commande bazali bazui commande baketeka. Ok, d'accord. Mais ça moula boni ozala kata musala oyo moula bono teka na umeli banda ba demi na koloba 2000 te ba 2000 to ba na umeli do 1900 combien na umeli mwana tsukalanga kutu asilisi classe mbulu ane oyo mwana tsukalanga kutu asilisi classe azosala deta na mbulu oyo do na umeli nango na umeli na mosala ngo kolesa bana mobali mobali bakangaki akoti prison kaka na gratana kolesa bana kaka na gratana donc mayele wana nzambe nde mutapesa wango donc so batu basali gratana nga na sali gratana ezaka différent po mayele wana uta pa nzambe mutapesa nga mayele ok. Merci mingi Mama Labiso. Voilà, merci mingi. Je crois que Bouchu Kolanda bande konabiso tozalaki na quartier Bikanga na commune ya Kisenso tout au long à rail et siko bomoni wana ba Mama Labiso baza koteka bande konabiso baza ko débrouiller vina Kinshasa za kaka boye soko za makasa ko lukate okolala nzala soko za makasa ko lukate bana na ba ko yiba bana no ba koma bisenga senga. Donc il faut savoir que Luka, Kozua, ndenge bomoni bande ko na biso ba uchu ko sala wana. Mais na Kisenso bazana problème sérieux. Rai yangoyo, rai le kaka na 6h, train leki na 6h, train leki na 17h. Bazana problème a mai. Baza na problème ya banzela ezate. Bozo mona nzela eza pasi, courant pe eza ya mikakatano, mai ya komeleza mikakatano. Mais baza quand même ko vivre. Pe baza ko luka ya koteka ya ko débrouiller ya ko zelo ko songolo pona biso to suki awa lelo mais to promettre bino deuxième partie troisième quatrième partie boko mona biso to ko évoluer tout au long à rail to ko kende ti côté Riflar to ko kende ti côté kuna mususu na koleka pe to ko kota na ba pembeni ko luka koyeba vini ni bande ko na biso ya Kisenso baza ko mener ba problème nini baza na ngwa makasi mais bon retenir mai eza passe ba utilisaka mai ya forage baza na problème ya courant baza na problème ya nzela donc awa kaka moto mutakoza na mutuka na mais po ekota koto eza passe bo continuer kotala biso kaka na chaîne wana soki eza na ba proposition bo benga biso bo pesa biso ka ba proposition na ba numéro eza affiché wana en tout cas to suki wana to fixer rendez-vous biso na mino prochainement. Ciao.